Shalom, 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 peuple de Dieu. Nakanisi mission na bino bozelaka. Oui, pesa magaya epa ya mokambe na Zambe. Motinda mina kolo le prophète Moïse Gabriel. Émission na bino bolandaka bino nyonso. Tikete Nzamba pambola bino. Toza toujours na chaîne na biso à référence. Chaîne oyo ekenda sango. Nzamba pambola chaîne oyo ezali Afro Diaspora Media TV. Zoyo kana mokili mobimba. Esiko oza Nzamba komeli yo. Oza na Congo, oza na France, na Europe, partout bisika nyonso. Les États-Unis, na Chine, wapi. Nzamba komeli yo na journal lelo le 7. Oyo toza nango. Max tikete Nzamba pambola yo. Bien aimé, tolobaka kolala kolamukeza bitidi te. Mais ntango olali olamuki esenge tokumisa Nzambe. Oyeba ete nani alalisaki yo mpe nani alamusaki yo. Yango esenge ete toyeba kosaproche ntango nyonso liboso ya Nzambe po ete ye nde aza le père des esprits. Na kati na ye nde tozozwa vie. Tika ete Nzambe ya prophète Moïse Gabriel apambola bino. Oui, boza kopambolama, boza kopambolama. Esika oza betela kolo Yesu Kristo maboko. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Yesu aza na bomoi. Bien aimé, tokobondela esika tozali. Nalinga okumisa na Nzambe abato banda oyo ezali émission na biso mpe prédication na biso. Esika ozali okumisa Nzambe. Yahweh, Yahweh okumbama. Yahweh, Yahweh okumbama nayo. Yahweh, Yahweh okumbama nayo. Yahweh okumbama. Yembeli oe kita yusala ekumbama. Longa basantu tambe na nguyayi. Nyuma Yahweh, Yahweh, Yahweh okumbama nayo. Yahweh okumbama. Elonga nanga Yahweh kumba. Makasi nanga Yahweh kumba. Naleli kumba. Yesu kumba. Ya makasi elonga Boega nanga Yahweh, elike nanga Yahweh, makasi nanga Yesu kumba, babesi nanga Yahweh kumba, mobikisi Yesu kumba, mokangoli aye kumba, mwinde nanga kumba, gimere nanga kumba, Nzambe nangu ye kumba, loboko ye Yahweh kumba, sembola loboko ye, sembola loboko ye, Jésus. Sembola loboko ye, sembola loboko ye, Jésus. Sembola loboko ye, Jésus. Sembola loboko ye kumba, sembola loboko ye kumba, sembola loboko ye kumba, sembola loboko ye, sembola loboko ye, sembola loboko lelo ye, nguya nayo papa ye, kita yo sali, nguya nayo Jésus. Elonga nanga Yahweh kumba, elika basantu kumba, nalili kumba, yakaye kumba, yakaye kumba, yakaye. Gloire à Jésus, acclame-le, acclame-le, acclame-le. Nous allons prier maintenant. Tikata mona maboko ensemble, nous allons glorifier notre Dieu. Tukugumisa itone tulaye po itaza malamu. Motani sitongo bimisimo mukomisipo kwa molali simula musena bato. Mopesi pe manabomo kumisa masanzola manana journal lelo
komisama na le 7 mars o nzambe, komisama na kati ya Donai, komisama na Kinshasa na Congo na Afrique na Europe moki mobimba, komisama na likolo pe na se oza nzambe pe kotika na nzambe toyekonetola tokokumisa yo donda na libela na libela car tu n'as pas de fin na commission na ton Dieu pambola journal lelo pambola ba onyo so babelemi liboso ekandoke pona koyoka liloba na yo pona koyoka oza nsidi l'éternel Zambo visite moko na moko, zambo mona moko na moko, basimbama, bakangolama, babika, kolo limbisa biso na masumu, mawana ekita, petola biso nzambe, toton sama bomo ya seko, toton sama na esprit de vie, toton sama délivrance, toton sama parole, toton sama lumière, na kombo na kolo Yesu, na BBC. Yesu eza yote, Yesu abondo kia bonganga kisi. La fêture bokitis, nous sommes koufa ba maladie mignon, nous sommes pepa mabe, ekende, dans l'esprit des morts, ekende, dans les lieux des arrêts, dans le nom puissant Seigneur Jésus-Christ, dans le nom puissant Seigneur Jésus-Christ. Merci mon Dieu, merci le roi des rois, O Kabashi Kaman. Reçois l'honneur, reçois la puissance et la gloire et l'acclamation, alléluia. Alléluia, acclamez-le, acclamez le roi des rois. Acclamons le Seigneur des Seigneurs, acclamez, acclamez. Oizaba cri de guerre, de Mozobeta Maboko, Bakakezo Beta, Bakakezo Pasuka, Bakakezo Panzana, Bakakezo Panzana. Ka diable ezo kwea, misala satan ezo kwea, malade ezo tikayo, parce que ça va cri de guerre, parce que ça va cri de guerre. Yokabashika mama, Yonda kabashaka baba. Yokunda bashika baba, yekanda bashaka mama. Esiko zo bando telema, yo za telema, tuko ndo telema, beo bando tambola. Esiko za koko fanda te, o bando fanda. Esiko za koko loba, to bando loba. Voyons le fond, on le connaît le fond. Pour être mouillant ensemble, le visiteur, la journal est là, na combo na coléis, na combo na coléis. Merci Seigneur, gloire à Jésus. Allô, allez, allez, allez. Pepa bete la coller sous Christ maboko. Shalom, shalom, shalom. Bo pambolami. Bien-aimé. Gloire à Jésus. Osa nabino prophète nabio bolukakaye lusu azongi. Nakanisi boyebi ba sujet to bandaki. Ya liboso ba sujet to lobelaki si bandoto. Ya mibale na pesa si ba sujet o etalaki si esprit de vie. Esprit de vie ezani ni bolanda ki nyonso bien aimé. Lelo to elisu na likambo sika to na sujet sika. Oh lelo to parler les mauvais cœurs de l'homme et les bons cœurs. Les mauvais cœurs et les bons cœurs de l'homme. Zamba Pambola. Donc il te parlait sur deux sujets. Tu parlais sur deux signes où il est limité. Zamba Pambola bino. Gloire à Jésus. Bien-aimé, tous autant dans 1 Samuel 2, 20 à 25. Elle bénit Elkana et sa femme en disant que l'Éternel te fasse avoir des enfants et de cette femme pour remplacer celui qu'elle a prêté à l'Éternel, et tu se retourna chez eux. Lorsque l'Éternel elle devait à Seth et elle enfanta 3 fils et 2 filles. Et le jeune Samuel grandit auprès de l'Éternel. Élie était fort âgé et il apprit comment ses fils agissaient à l'égard de tout Israël. Il apprit aussi qu'il couchait avec les femmes qui s'assemblaient à l'entrée de la tente dans la signation. Il a dit: pourquoi faites-vous de telles choses? Car j'apprends de tous les peuples vos mauvaises actions. Non, mes enfants, ce que j'entends dire n'est pas bon. Vous faites pécher le peuple de l'Éternel. Si un homme pêche contre un autre homme, Dieu le jugera.
Mais s'il pêche contre l'Éternel, qui intercéda pour lui, et il n'écouterait point la voix de leur père, car l'Éternel voulait les faire mourir. Gloire à l'agneau, gloire à Jésus. Bien-aimé, Botiolanda. Awa, les autres, les sabiso, libota oya, mosakole Eli. Eli azalaki prophète, un sacrificateur. Oyo nzamba ponaki pe nzamba itizaki makasi. Mais racine moko eyaki kokota na kati ya bana oyo ezalaki basemasi moko ya bien te liboso ya Nzambe pe liboso ya papa na bango pe liboso ya bato nyonso. Bible elobi Eli penda akolaki, Nzambe asungaki akolaki. Yango na oyo biso yo pe na journal lelo Nzambe asunga okola. Oumela mikolo ebele na kati ya mokili. Me na kati ya okola wana po atambolaki malamu na Nzambe. Nde Nzambe abatelaki ye. Akomisi eti na âge wana âge avancé. Mais Bible elobi bana oyo abotaki bazawasa makambo moko ezala kosepelisa Nzambe te. Makambo moko mabe makasi à l'égard de tout Israël. Bien-aimé, est-ce que bana no makabasaka esepelisa Nzambe? Balobi na Israël mobimba batu bayinaki bana ana. Sangwa bana ne tambolaki makasi. Pourquoi? Bible lobi bakomaki kozwa mbongo ya tempelo. Kolia mbongo ya tempelo, kolia mbongo ya mabonza, kolia ba offrande, kolia ba dimba action de grâce en Nzambe. Oyo ezalaki na musala Nzambe. Kozwa babiloko kosamaka moko mabe. Bazolala lisusu na basi kaka na kati ya itonga. Alors epesaki pasi mingi. Souci pour na papa na bango, souci pour na Israël mobile. Tala sema sabonde konanga. Nyonso wana eutaki wapi? Na kati ya mutema. Parce que ba vivre bazwaki balongola mutema oyo ezalaki ya cher, balongola mutema oyo ezalaki ya peto, balongola mutema oyo ezalaki loba Nzambe, balongola mutema oyo ezalaki ya Nzambe na kati na bango, pe balataki mutema mabe oyo ezali ya Satan. Makamba koma osala kozwa bambongo, koyiba bambongo, kokoya na basi. Pe papa na bango apusa na yebisi bango bana na ngai. Eloko nazoyoka ngo partout, par-ci par-là. Makambo bino bo osala eza bien te. Botika ba mauvais action acte wana bozo poser wana. Pe Bible lobi papa na bango Eli ayebisi bango. Soki moto moko azosumuka na nzela mutu mususu, bakoki ko juger bango, Nzambe ko juger bango. Mais soki mutu azosumuka na Nzambe, nani ako interceder po na ye? Mais bana balinga oyoka mongonga papa na bango te. Pourquoi? Po Nzambe alingaki aboma bango. Soki mwana azoyoka lisusu te, yebe ete Nzambe alingi aboma ye. Yo pe soko oyoka pe bapara no te, yebe ete Nzambe pe alingi aboma yo. Bien aimé, makambo nyonso mabe osala yo kanisi Nzambe omona te otala te. Nzambe asepela makambo mabe te. Nzambe asepela te ba mauvaise action oyo ozopose wana. Papa na mama bengi bango yebisi bango. Botika babiloko bosala. Ndenge papa nyonso azala na bana ne po alingi bango, alingi te bakufa. Mais bana ne loko nye kotela bango, Satana ye. Bana buto koya na basi mususu. Tika loko na papa, oza mwasi me ozokoya na basi mususu pona. Longola mutema na dite la tiyo. Yamba délivrance na kombo na kolo Yesu.
Soki yo mutema ebando tindoka baposa masanga. Tala kata de la masanga babuzo bosala. Pona ni mutema mabe. Ozwango monyoso kimisa bana nanga bago bénéficier na mbongo nanga te. Pourquoi? Ozo bengana bana na lupango. Est-ce que Nzambele ayebisaki osenga ebana no bie yondo ke loluka bana. Lelo komo ko souffrir makila bana. Bana bako mitelenga na pona yo. Bongola mutema. Bongola mutema ndeko na ngai, longola mutema mabe oza nango. Okoma osonisa ndeko no pona lupango afami. Papa no kuta kufa atikango akenda na ngota emoyo okenango. Bo changer bizaleli, bo changer nan bizaleli, bo bongola mitema na bino. Soko yoki voit na ngate lokola Eli, lokola prophète Eli, ndenge bana ne bayokaki te, suka na wa bakufaki. Nzamba tininga po longolo na biwana. Parce que calamité na omona frappe Nzambe linge komela yo. Mais esengo po ete lobo ekomeli yo, po ete frappe liwane longwa. Nzamba linge osalela ye. Bazui biloko etempelo, basakani bapanzi. Bamemi réputation mabe pour na papa na bango, pour na Israël, pour l'église Nzambe. Kanda Nzambe ye. Suka nango Nzamba bomi bana na bana prophètes. Tala bana basala Nzambe nde bakufa. Tala nde basala Nzambe bokufa. Bozo saka na makama Nzambe. Bozo saka na basere na église. Bozo saka na bato bazo po babika. Sengeto ya ma délivrance. Sengeto ya ma délivrance. Mutema na yo eza mutema nini? Ozana mutema tradition, ozana na mutema banyama, ozana mutema Satan. Zamba kangolo mbitema ne longwa. Yamba mutema awe ensemble. Ozala l'homme selon le cœur de Dieu. Peut-être yo ba obengo l'homme de Dieu, mais peut-être oza l'homme de Dieu te. Parce que Nzambe na kata mutema no ozomona ke oza l'homme selon son cœur te. Bien-aimé, mutema ni ozana mo. Nzamba pe mutema sika. Tokoleka na verset mususu 1 Samuel 10 3e verset jusqu'à 12. Je lis notre Seigneur Jésus-Christ. De là, tu iras plus loin et tu iras au chêne de Tabor, où tu seras raconté par 3 hommes montant vers Dieu à Bethel et portant l'un 3 chevaux, l'autre 3 gâteaux de pain et l'autre une outre de vin. Ils te demanderont comment tu te portes et ils te donneront des pains que tu recevras de leurs mains. Après cela, tu arriveras à Gubea, Elohim, où se trouve une garnison de Philistins. En entrant dans la ville, tu raconteras une troupe de prophètes descendant du haut lieu, précédés du luth, du tambour, de la flûte et de la harpe, et prophétisa eux-mêmes. L'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux, et tu seras changé à un autre homme. Aux hommes, lorsque ces signes auront eu pour toi leur accomplissement, fais ce que tu trouveras à faire, car Dieu est avec toi. Puis, tu descendras avant moi à Gilgal, et voici je descendrai vers toi pour offrir des holocaustes et des sacrifices d'action de grâce. Tu attendras 7 jours jusqu'à ce que j'arrive auprès de toi et que je dise ce que tu dois faire. Dès que Saoul y tournait le dos pour se séparer de Samuel, Dieu lui donna un autre cœur. Voilà. Et tous ces signes
s'accomplirait le même jour. Lorsqu'ils arriveraient à Gilbéa, voici une troupe de prophètes vint à sa rencontre. L'Esprit de Dieu les saisit et il prophétisa au milieu d'eux. Tout ce qu'il avait connu auparavant, vit qu'il prophétisait avec les prophètes et le se disait l'un à l'autre dans les peuples. Quel arrive-t-il au fils de Kis? Saül est-il aussi parmi les prophètes? Quelqu'un de Gibéa répondit. Et qui est leur père? Les proverbes. Saül est-il aussi parmi les prophètes? Ozomona, nekonanga. Ah, watamu Saül akutana prophète Samuel. Prophète a ebisi ye. Okozonga ndemo ozonga pa na yo. Menanzela okokuta ba prophète. Bakobando sakola. Menanzela osakolana. Molimo nzambe bokitela yo. Pe okobongwa na okoma mutu mususu. Okobongwa na okoma mutu mususu. Nanzela ni ta molimo nzambe ekitela yo. Bien aimé, sengete na journal le bongo na okoma mutu mususu. Total na 6 Bible, l'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux et tu seras changé à un autre homme. Okobongwa na okoma mutu mususu. Nanzelani, ta molimo na nzambe ekokitela yo. 2 Corinthiens 5, 17. Bible lobi o akomi na kati na kolo Yesu akomi ekela masika. Makambo nyonso mabe akala esa nini? Elongwe. Mais ndenge nini yo makambo mabe eza nanu? Pourquoi motema olingi kotika mabe tolingo changer te? Soki molimo nzambe ekiteli yo, tu seras changé un autre homme. Okokisama. Bible lobi na même jour amba signe ana ekokisama. Basine ekokisama te. Parce que nzambe na ape motema mususu asika te. Ozana na motema kala. Bible lobi oyo eza ya kala ekomi vieilli. Nzoka oyo ezozala vieilli ezo disparaître. Yango mo makambo ezozala vieilli, vie no ezo disparaître, bénédiction no ezo disparaître, nyonso ozo disparaîtra. Parce que ozana makambo kala. Ozana makambo kala. Oh, na sepe nango. Bible lobi Dieu lui a donné un autre cœur nouveau. Apesi ye mutema sika. Est-ce que nzamba apesi mutema sika ou bien ozaka mutema akala? Tango séparé. Nzamba zo senga séparation. Nzamba zo senga séparation. Tango zaina Samuel azwaki mutema sikata. Nzamba biaki mutema sikata. Mais Bible le bitan apesi mukongo se séparer comme okeni. Nzamba yo pia ye mutema sika. My God. Nzamba yo pia ye mutema sika. Bilamba no akalobwa kakati. Soko lati bilamba sikozo sepela. Batu pe ba osepela nango. Po eza sika ebimiso sika. Mais akala ebimiso akala. Longola bilamba akala. Late bilamba sika. Bizaleli ya malamu. Misala malamu. Sunga babola. Sunga makambo nzambe. Longwa na mabe. Tika koboma. Tika koyina. Ville na ville bakobunda. Peyo na peyo bakobunda. Pourquoi? Mitema mabe. Mutema mabe ayaka osunga te. Mutema mabe ayaka okonstruire te. Mitema mabe ayaka obondela te. Mitema mabe ayaka kosepesa batu te. Mais mitema mabe ayaka kotufe. Ayaka kolelisa batu. Ayaka koboma. Ayaka konyokola. Ayaka kotungisa milimo ya batu. Nzamba zolinga mitema mabe wana te. Batu nyonso Bible lobi ba maîtrière ba diter les pas fait éternel. Pas na bango eza na fait éternel. Ba mona bokonza likolo te. Car tous sont péchés sont privés de la gloire de Dieu. Okoma ofinga basala nzambe. Okoma otonga basala nzambe. Mutema mabe ya nini? Mutema mabe ya nini basali yo nini? Mutema mabe.
ekufaka na mutema na ona nzoto wana na bapense na ngo nyonso ekei. Mais so oza mutema malamu, bien aimé, ata bato bazoyina yo, ata bato bakondane yo, ata bato banéglige yo, ata bato basabote yo, olinga olinga te ba mystère moko, puissance, bénédiction ya ba makambo malamu, olinga olinga te ate umeli ekoyela yo, ekokomela yo makambo malamu, parce que nzambe aza nzamba malamu, aza nzamba mitema bato malamu. Ya talaka bato malamu, ya talaka bato baza mitema malamu, ya pambola bato baza mitema malamu, aza nzambe na biso, aza papa na biso. Ya Yesu azoloba na ba pharisien. Soki ba ya mazaki papa na bino, me bokwa na nga bokwa na nzambe. Loka bokwa na ngate, seke papa na bino aza Satan. Soko tali na Jean 8, hotel na 40-46 yana. Ozomona ndeko nanga. C'est que papa na bino aza Satana. Boza na mitema malamu. Année wa 2022, toza na mitema malamu. Tolonga mitema mabe. Tolonga ba guerre. Tala na Russe. Tala ni Ukraine. Nyonso na zaka mitema mabe. Lokoso biloko mokili. Oya lingi oyo te. Koina muninga haine, jalousie. Zamba sa la grâce. Les noms vraie parole, la véritable délivrance. Ils ont sauvé âme, ils ont sauvé vie, ils ont sauvé libota. Yamba mona kombo na kolo Yesu. Yamba mona kombo na kolo Yesu. Yoza na Congo, yoza na Afrique, yoza na Europe, na Océanie, na Asie, na Égypte, na Congo Brazza, na Angola, Afrique du Sud, partout, Centrafrique. Wapi bisika nyonso boza tika tebo sokwa mitema mitema eza malamu bolongwa mitema mabe linga pays mususu linga ndeko na yo linga mutu nyonso longola bizala mabe longola makanisa mabe kosa mutu mabe te zamba fanda na crime te zamba linga ba metrière te tolongwa metrière bana penzamba ko pambola peto kobika kopamba manase peto kopambola malikolo parce que jugement nzambe kala mingi te ese kiti de Jésus banda na batu nyonso baza mitema mabe jugement nzambe betaka avant yo kufa déjà vivre jugement ana zamba mona yo zamba bikisa yo lata mutema sika lelo na yo espoir mutema olonga mutema ozana mwa mabe olata mutema sika ozo ute pa nzambe nzambe da pesa kamo na nzela ya repentance na nzela kwa na Seigneur Jésus-Christ pe na nzela otika mabe pe na nzela prière nzambe na ngai apambola yo na nzela kotosa iloba nzambe zamba pambola bino zamba pambola bino bien aimé wana message na ye na bingo na date ya lelo oyo ezali le 7 mars lobi mois de la femme okende wapi mwana eza mpona nzambe mwana eza mpona nzambe kolanda prestige ya mokili te bible lobi oyo nyonso azotambola convoitise ya chair ekomema ye na mabe mpe convoitire ya chair ememaka na péché mpe péché ememaka na liwa bolonga ba convoitise ya chair wana ba mwa nyonso chaque jour komisaka nzambe eza journée nzambe eza ba mwa nzambe mpe nzambe osepela nde abengo l'homme selon mon cœur l'homme femme selon mon cœur mobali obenga ye l'homme selon mon cœur asalani a décevoir l'infidélité. Oh c'est mon cœur, c'est mon cœur. Ye wana buka yo liboko ti. Ye wana zwele obambanda ti. Ye wana bengana na libala ti. Bien aimé, nzambe nde aza papa o aza mitema. Lingane nzamba bengo l'homme selon mon cœur, lingane nzamba bengo femme selon mon cœur. Nzamba pambola bino. C'était votre humble serviteur. Ba message eze belé na opesi. Tobandi nanu oyo première partie. Semaine nana nazoya lisusu pour envoyer l'autre message oyo. Toujours continuer selon les mauvais cœurs de l'homme et les bons cœurs de l'homme. Deux différents de l'homme. Et puis dans notre lobby, les mauvais cœurs ne payent rien. Les mauvais cœurs ne payent pas. Mais les bons cœurs payent des bonnes choses.
Zamba pambola yo. Bien aimé, nakanisi tokomo ke chité na mission na biso. Nakanisi semaine leki oyo ya lundi. Mopakoli azaki te parce que tozali pe na mwa ba misala mosusu. Mais pe tozo continuer pour programme nyonso tolobelaka bino maintes fois. Ya isika pe na ba contribution na bino. Toza bosenga contribution na yo. La main qui donne, c'est celle qui reçoit. O motolo na agobuka. Tinda mbongo na yo. Benga na numéro na ngana. Pe ekoyeba kokoma tokozwa mbongo wana. Eza oza wapi? Na Amérique, na Europe, na Afrique, na Congo, partout, na Océanie, wapi? Tinda mbongo na yo, na Hollande, tinda, penzamba opambola yo. Sunga œuvre nzambe kende liboso, po ete, évangile eza gratuit, mais évangélisation eza mbongo. Koleka ba chaîne, ote ezaka mbongo. Yango tosenga ba soutien na bino. Pe soutien bino wana ekosunga biso. Pona esika pe église na tozuite tozo continuer luka pona bakisa mbongo na baba biloko nyonso wana. Nzambe na ngai amona bino. Ba guerre za musika na bino. Ba guerre ozoya na monde simba biso te. Toza épargner, toza protéger makila Yesu Christ. Na kombo na Yesu. Tikete mitema na bino epambolama. Eza mutema sika ya fête. Pe gloire nzambe ekitela bino. Na kombo na Yesu. Nazoko ndo bonde le sika oza. Nazoma batu muso aza malade ya mutema. Parce que le na te mutema. Dama ba déception. Zaba guérir mutema na yo. Alongo la déception wana. Nazoma maladie à cœur. Zaba guérir na cœur wana. Parce que le cœur physique na spirituel. Zaba zo guérir cœur na yo wana. Cœur physique na spirituel. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Mutema no pesa ona nzamba. Zamba fa na mutema no. Na kombo na kolo Yesu. C'était votre humble serviteur, le prophète Moïse Gabriel, Casse Vivre Max, Zamba Pambola Bino, Tokutani, lundi prochain, la même l'heure. Ciao, Zamba Pambola ba journaliste nyonso, chaîne Oyo, et Kendeliboso, na kombo na Yesu. Benga prophète 081 64 52 991. Zamba Pambola Bino. Bete la kolo Yesu plus na boka.